MDG TV, une chaîne Wint pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika. Boto andiam de mafuta yasika zani ngam na kanda avec un grand chèque en cadre actualité bandeko babolingo la famille l'état. Ah, maman nzambo ya patient, mais bon, que voulez-vous que Dieu nous aide? Et bah découragement, bah maman bozanga te, mais bon. De toutes les façons, choisir te musala to pona ka boy, na to comité. Tozana noa mais bon. Bon temps to ko amusike zandene. Alors bandeko nanga moto ekopela Zaïre eziki dossier Serge Choisi nini ezoleka. Serge Choisi basolo ba je crois bato bele to yebiye. Na bandi émission o mbala moko sans préliminaire. To keka mbala moko ka sans préliminaire. Bino boyebi to tchara moi temps fort. Après moi générique nzambe nangoya après bon vu que na okima na simangonga parce que ero fallait na prière les minuit et demi parce que si on a raté au sala on a osa souté mikolo bo mona na osa ba émission te bo ba réseau za moi belé na ba découragement na kati mais bon tout ça la ka parce que ya musala to pona na sa ngo vraiment chaud très rapidement ya on moni na check préliminaire te mbala moko kaka nini ezoleka onde on a biso choisi bato bele ba Serge Choisi bato peut-être ba ba été mais je crois bato bele ba yebi leki na biso oyo abimi azali na ba 8 ans sur la bosanité si parce que nazana seda choisi na ndako vi DVD azana na ba 8 ans na ba oui azana ba 8 ans et à ça la succès makasi à ça la succès pendant quelques années hein. Je ne crois pas il est à 4 ans. Après, nien, ayoka na sauté. Ayoka na sauté pendant une décennie. Une décennie de ko à 10 mois. Depuis ça, on a 8 ans, une décennie à 10 mois. Je crois, ayoko réapparaître dans l'émission au Beaumont, plus ou moins 3 ans passés, plus ou moins 3 ans passés, 3-4 ans passés. 3-4 ans passés. Ça, la émission où on a Papi Mboma. Et na émission oyo déplace bimisaka babenga ngo nini mikuwa oyo ezaki ya obomba na kati ya tombo bino boyebi Papi Mboma moto babordire pe Papi Mboma basala émission bi kombo kota suka Papi Mboma tuni choisi boni mwana bato balanda émission ngana landa ngo babetela lisolo te j'ai suivi cette émission bokoki koluka yango na YouTube émission a choisi na Papi Mboma. Papi Mboma tuni choisi boni mwana choisi alinga kima ngwa camoufler mwana wapi me mwana wapi oya yabino na ana bana ebele na encadre na ana bana molimo est-ce que une mère o aboti to abota to ana mwana biologique ako répondre bongo to ko kene na question na nini na question na modèle wana motindo wana batuni oboni tel que je suis aso batuni nga boni bana o bana baza bien pona biki ba otuna nga bana na ngai moto tuno boni mwana to boni bana asala allusion na bana molimo ça n'a pas de sens. La sœur voulait camoufler ou encore éviter la question mais kanga ki kaka papi a ebisi non mwana oyo obota c'est comme ça na ndenge ba mansange bandaki bakolela donc en fait akomaki vraiment mal à l'aise inconfortable abandako koka koloba penza te abimama emisu na miyo ndire nga utopesa nga kanda na pasi nga bime Papi Mboma koma ko sabo en plus tisho ezala te babenga ngoni serviette essuie ezala te après nde bayeko lukela ngo soki ezali ndenge soki okutai wat bapesi apa na la émission wana à l'époque to bana même kosola bien na Mboma parce que Papi Mboma solisanga soute likolo mambo ya mwasi na ye bino boyeba to ba YouTube bato ba bordir betela e bordir na dossier na divorce to sola asouté et na bisa écoute même que non sali bien te comment otia mtoma à l'aise boy après tout ce qui na biso ka eleki alors elo nini ezoleka je crois na otela bino mo ba extrait mi kuse ka parce que
nana pour ça osala émission molai te. Choisi ba période yango apesaka te quelque temps après bah je sais pas ce qui un an passé ce qui na habité 2 ans passé asalara émission moko apesa témoignage na ye ndenga bota mwana na ye en disant que étant on a vu mwana na bisi nzambe mwana soko opesi ngai soki ndenge nini ka nde bino boyeba chrétien mambazala nango na kozongisela yo ndenge nasalaki toke kandi bazala mambo belé balobaka na surtout na mambo oyo etali concerné ba témoignage boyebi ba chrétien mambazala nango wana. Quelque temps après année passée bandeko ezali na vidéo moko ya choisi et ningisaki Zaïre na otiela bino mwa extrait. Choisi nga na mona yango na TikTok. Choisi alobi ke ba violaka ye par un pasteur, ba pasteur ba dégoûté mambo nzambe. Ba violaka ye par un pasteur. Non, na témoignage à liboso alobaki akenda ko bonza mwana na ye pa na nzambe. Malgré azwaka zemi azaki tête haute tout ça azoko kolemba mambo nzambe te ko sambela ko kende église na ba 8 mois tant na zemi ya 8 mois ake ko bonza soki na zemi ya 8 mois soki mwana tant aussi 8 mois je crois na zemi ya 8 mois kenda ko bonza mwana na église soki zemi ya 8 mois soki mwana ya 8 mois mais bon comprendre boyoka pe côté wana kenda ko bonza mwana na église wana après avoir ko être kozala violé kozwa zemi. Bon wana beta lisolo ya viol te na témoignage tanga pesaka ndenge kaka ke a passé ba moment difficile. Année passée bandeko Serge Choisi aye na lisolo ya viol na otiela bino mo extrait boyoka yango alobi ba passer ba dégoûter mambo nzambe ya lalaka na église azalaka vierge asutuka un matin de vierge ou encore de fleuret makila et azongandaku quelque temps après ako apprendre qu'elle était grosse abeta 3 ans a tchara makolo son église depuis que mokolo ba violaka o a constaté que no ba violé à perdre virginité abeta 3 ans a tchara makolo église. Bizarrement na témoignage précédent azaki est tête haute na zemi ya 8 mois kena ko consacrer nzambe bandeko na ngai est-ce que bozo ba ke oya mambo nzambe siko toloba te incohérence nde incohérence wana kaka te wana nazuka ba elima ka clé kaka ya motu ya po ba violer yo obeti 3 autres chama ko église te parce que moto asali bon moto na nzambe o aza sans relation nzela ya nzambe de perdre moto opengwi et comme la bato belé mais bizarrement avant obeta lisolo ndenge mosusu ke après kokoma na zemi ozali toujours ferme tu as tenu au marché tête haute au continuer ko lukelo nzambe au sala bavé par rapport à moi kina ko bonzela moi na zemi ya 8 mois on a évité que Dieu nous aide. Alors actuellement qu'est-ce qui se passe? Actuellement ce qui se passe c'est ça que ndeko na biso auto bimisa nzembo na pendant que je vous parle nzembo na beti 1 million de vies n'est-ce pas il y a des semaines. Semaine passée nga na saki vidéo mo na TikTok pour nazoka bino be comme maman eza la challenge tout ça toni ete elo so eza bien nga boyebinga na wanga na ngote sera embi nzembo kitoko tant na loba kitoko message eza vraiment bien banzembo belé ba message eza na ngoti na te voir car instrument mais oyaye message eza nzembo kitoko mélodie kitoko instrument makambo tout na forme en tout cas c'est bon impeccable. Message nzembo wana eza nini andimi ali parokauka mais kombo ne ko mama na buku abomoye aboyi lelo alata ba versace lobi ya bino bobika mama ndenge ezalaka na saki vidéo mobimba na TikTok kaka pona féliciter pour cette chanson na suka on appelle ce conseil na c'est ma sœur nzembo oyembi eza message eza fort mais ezala vie ozo vivre so ezaka oyembi ka po yemba pa bayembi parce que bayembi belé lelo bayemba na bango kaka yembi na lapi ndai na kotika yote ngana otili watu ebi babiloko bato balobaka na maloba kitoko maloba sukali wana
na forme mais na fond c'est autre chose. Mutu azoyebisa Nzambe ke na lapi ndai na kotika yo te asimbakisi siko boyebisa ngai impact ya nzembo wana to cause but objectif ya nzembo wana eza mpenza nini. Po mutu ntango asalaka nzembo ntango toyembelaka Nzambe to évangélisaka na loyembo et du coup bato bazoyoka non seulement message mais l'esprit qui est en train d'accompagner cette chanson n'epesaka vie na bomoi na bato et ntango yoki esimbakisi du coup ebomi nyonso il y aura plus la vie bato boyokaka maloba kitoko mais il y aura plus la vie nde napesaki ka conseil en disant que maloba wana ezala mpenza vie na yo nzembo ezolandama mais soki bavie wana eza kaka parce que osali ka neti bamisusu wana basalaka ekozala mabe ozala pasi. Juste en passant na encourageaki na sepeli bato mele bamona ye video wana mais na minute okutu video yango na bombi yango na longoli yango parce que bamakambo toyo koyoka après nde mutu esali pasi. Alors bino kaka nde makambo yango ezalaka ya nkuku na mpwasa badetail oyo nga nayoki par rapport ya dossier ya makambo ya mwana ya choisi je parle des détails badetail wana yango kutu te nde mutu ezokointeresse yango te nde problème mais problème eza kaka lokuta problème eza ya lokuta ntango choisi abungi ntango abimi azali na so na ba 8 ans wana ti baage ya ba 12 ans 13 ans abungi so boyebani na ba yembi gospel to boyebi bato o bakoyeba choisi o bafréquentaka milieu ya bachrétien to bosololaka na mama Laure Mbongo na babato misusu bakoyeba choisi botuna bakoyebisa bino makambo nazoloba na bino ntango choisi abungi choisi akoma loyenge déjà dans le bas âge ndeko akomaki mwa loyenga bachéri bon c'est vrai ntango balo bachéri par rapport à son âge certainement ezali mpe kaka bachéri moko ya baage na ye mais est-il que ezalaki déjà vie ndenge tolobaka ya mobulu bato ebele bayebi makambo oyo eza bamasolo toyoka mwa kala mama Laure Mbongo asenga baparent ya mwana oyo parce que Laure Mbongo asala mo basorti ebele na choisi ya koyemba ya kodeplace bayemba na Rebecca Malope bato ebele bomona baimage wana ti lelo kutu na YouTube ezali Rebecca azokamwa mwana moke boye nzunzu ebele boye Laure Mbongo asenga baparent ya choisi bapesa ye mwana encadré ye atangisi classe abukola ye balingaka te bon selo baanalyse ndenge ezalaka kaka na oyo tokomprenaki poto ya mikolo certainement peut-être bamonaki kaka no ata mosusu Laure alinga profiter na mwana ok balinga na bango te no biso ngo tokotangisa mwana ok d'accord mama Laure mpe akipa na ye te nga lisolo ndeko moko ya musicien gospel ka moto abetelanga yango bapériode oyo ya bamakambo ya émission ya Papi Mboma plus ou moins 3-4 ans passé nde mwana na ndenge aya kobeba balanga mosusu na olinga kotenir yango te par rapport à constat ou personnellement j'ai fait peut-être ozala kitoko mpenza trop te parce que abebaka mpenza neti ndenge mo mutu mo abimi mopepe bolimbisa vu âge na peut-être ndenge ezalaka ata mosusu bobota avant tout ça mais ya babiloko ezalaka bamama mikolo bayebi makambo na oloba eleka nango ndeko abota na ndenge lelo osa sortie médiatique nzembo na ye eyokami bon azongela nde déjà makambo koyemba azongela nde makambo koyemba mais azalaki à la hauteur mpenza te azalaki à la hauteur te bato baye kotia esuka mpenza makasi ntango makambo ya babengi yango nini ya viole euti kobetama awa ne passé quelques mois passé soki plus ou moins 6 mois passé alors lelo bandeko na nga banungunungu oyo motambola na nkombo ya ndeko
par rapport à nini ya ba mensonge. Mensonge yango eza nini? Mensonge yango eza nini? Nde place mama na likambo ezali. Siko bato misusu ezobima neti ke tozo ko salir la serre ou encore koluka eza un mot tozo ko déstabiliser, donc campagne de déstabilisation. Mais moi je vais vous sortir des révélations ici. Oyo peut-être que les cas bato ba spirituel bato va comprendre. Problème to na mboka Congo eza omoni soki moto alingaka moto neti ndeko nda aza bwana ba fan pe balingaka ye. Ta onka ba moni titre to alandi ka introduction émission olinga uta yoka fonte to alande eza nini non ba bando finga na ba commentaire ba congolais bazara bongo ba bando bana ko taxer bino kaka boye bino boye mais bon to mesana na mahambo. Et je vais vous dire le pourquoi ngai personnellement na sala ba analyse to na sa ba analyse. Lelo oyo ebandi ko bima par rapport à ba mensonge. C'est quoi la vérité na dossier ya mahambo ya viol? Choisi tant bazo vanda parce que na TikTok na loba juste likolo ba mamso na loba na TikTok na loba ya honte. Choisi ba mo vanda sui na ba bibwa so na busanité. Ba période wana oyo mwana bandai mwa ko s'embryer bino baby adolescence ça ba curiosité ba découverte. Là na mon petit chéri mon un jeune homme. Les petits azaki on dirait ba petit ka ba coopérant so pe na ba victoire bilo moi un autre coopération na ba victoire so ndeni mais ba no vanda ba côté moko lo moi ba jarwana. Les petits en question et tant bani ou embrouiller moi après c'est comme si à constater ou encore peut-être la fille l'a dit ou encore à constater que moi na bandizemi acha poa parce que limo ba no mona na te po azaki choisir za mineur. Alors qu'est-ce qui s'est passé? Choisir banda ko bimana pasteur oyo ya viol bien qu'elle ait été mineure, OK? C'est vrai âge ya tata wana akobimana mwana âge wana te ezali exactement viol. Ata soki mwana zaki consentante et par rapport à âge nae elle est mineure. Mais est-il que ezaki consentement? Donc likambo yake na lalaki na église nazalaki vierge na la mouyi na tongo makile biminga ba défloringa ba dévierge ngai et zemi pe côté la bongo de rubrique wana ezali lokuta. Rubrique wana ezali lokuta. Et alors tellement ba constatera na famille na bango que abimaka na pasteur ou encore ba solola na mwana et les petits comme aniamu kaka nde ba yo kinde la pasteur wana kese mezaki aye et famille sala ba menace tellement ezali comme réputation le monsieur a futaka ba amende après pe ko futa ba amende apparemment on dira bois qui sera nepe dossier yango parce que akoma pe ko banga li solo yango to pe likambo yango ezalaka ndenge wana. Et le pasteur est condamnable parce que azali tata mokolo, si je peux dire même koko, parce que actuellement le papa doit être dans les cinquantaines. Donc abimana mineur pendant qu'il a une quarantaine d'âge. De l'isolo a plus ou moins 12 ans passés comme ça et l'au moins on a 13 ans. Entre 10 et 13 ans. Alors fond to ba détail on appelle si yango penza te problème parce que famille nyonso ezanga ba makambo te. Et ba détail on abimisi awa eza membre ya famille moko.
nde mutu ka ndenge ezala bino boyima mambongo ndenge ezala pire azalaka na pire beteka lisolo na cadre ndenge ezalaka kaka ke te mwana biso ape na mwana na botika toyebi ye po il paraîtrait bandeko ya famille nayebi te soki ya mama to ya papa me bandeko na bango bato bayebisaki bapara na ye ke botika paster ya bato c'est vrai aza mabe andobima na mwana mais boyebi bien que les pauvres ils a été mokolo zemi pourquoi bolinga bobamba ye kaka bo créer kaka bon c'est vrai lelo bato balobi peut-être que non c'est un méchant moto abimisi eloko wana mamba famille wana motema mabe pour peut-être mwana ko émerger totie entre parenthèses parce qu'il y a des gens aussi au baloba que notamment sous pezaka jalousie pour toyebi na ba famille ba jalousie peut exister kanango tamuso ezaka jalousie yango peut-être abetaki lisolo yango po ndenge mwana ndenge azokomata ekozwa pe ya solo mais tozwa nanu likambo ya badetail ya ke zemi viol tout ça abande kobima tokanga ngo nanu entre parenthèses mais likambo ya ndeko akomaki déjà kozwa ba petit chéri avant zemi ezali vrai oyo déjà masolo yango ebandaka kobetama kande na yebisi bino ke nga nayoka yango kala donc dire que azalaka défloré ndenge papa na mokolo aviolaka ye nde esalaki kazwa zemi c'est faux parce que déjà azalaki déjà komaki déjà na vie ya mibali eza eloko oyo esi eyebanaki sikoyo ngambu to problème awa eza nini ngambu to problème awa o nga personnellement na kosalela l'émission parce que après tout mutu na mutu ana vie na ye chacun est libre nde tolobaka vie privée mais kati na bonzambe eloko tobosana ezalaka ke chrétien azala na vie privée te ezanga te eza bible mutu azoloba ezoloba na kosexplike ntango ozoya na toile kokosa batu mpona koatire attention ya batu nde place mabe ezozala so napesi bino baexplication nyonso bandeko na ngai eza parce que nalikana bocomprendre mutu na nyonso azala na passé awa eza condamnation te parce que bato bayaka bino boza baparfait bino boza basantu vous croyez quoi esiko esali nini bo effectivement mu nyonso azala na passé na ye effectivement eza vie na ye après tout etalinga na eloko te mais awa il s'agit ya makambo ya bonzambe oyo ndeko azoya koteya bato to azoloba bato to azolakisa na bato ntango bozoya na batémoignage ya lokuta mpona koatire attention ya bato nde place mabe ezozala batongaka ministère na mensonge te preuve lelo Tamara suki wapi malheureusement bato baza kozwa yango kaka nzambe koyeba nzambe oyo eza likambo mosusu et moi quand je parle de ya mabamba lolenga boye esalanga tellement mpasi namona neti nakoma lokola bato baolanda to nakota na mitema to na mitu ya bato ka mpona faire comprendre bango malheureusement c'est pas tout le monde qui va comprendre bandeko na nga Tamara aza wapi lelo ya kokamwa eza ke bato bazokoaccuse bato en disant que soki lelo via ndeko carrière ndeko ebebi eza parce que bakongole ba mitema mabe il faut bozaka bapayen mpo boloba biloko ya boye si réellement boyebi nzambe bolinga bobimisa biloko ya boye te mpo ya makambo ya soni mes frères et sœurs croyez-vous que une vie oyo nzambe aconstruire motu moko boye kaka olala lamuki mpo ya motema babomi to adétruire yango avant nisi mpe motu wana na se donc veut dire abeti nzambe atie nzambe na se vous croyez à ça sikoyo sinon mpona motu ayebi nzambe ayebi ke eza non sikoyo mutu ne ezali et pourquoi bacarrière ya bandeko oyo kana bakomata na bango
ezozalaka ke non o bakosele makambo to pe bazongisi boye basali boye po banuire ye et après banuire ye pe banuire ye et curieusement ou encore bizarrement nzambe yango mpe bino bosalelaka wana toyebaka te azalaka ya forme nini oyo ajustifiaka bino te nayebi te soki se faire comprendre. Tala, il est écrit, ils vous feront la guerre mais ne vous vaincront pas. Mwana na nzambe bitumba faux témoignage et autres eza biblique, mais c'est la fin qui justifie. Mais bizarrement chrétiens congolais chantre pasteur congolais bango bakosela bango makambo et na makambo bango bakosela bango ya kokamwa ezake nzambe na bango atikala ko justifier bango te. Banda babenga Joël Francis PD 7 ans 8 ans yango ti lelo babengaka bango ka PD bande ko nzamba justifier bango te ya mabe koleka na makambo bango ezake babali pe ba okotya bazemi te. Bande ko na ngai wana eza confirmation ya misala ya mabe to ezaka nzambe siko nzamba za pe po ko justifier que no bakosela bino makambo basali na nzambe. Est-ce que je me fais comprendre bande ko bolimbisa ngai? Bande ko Mike banda ko kita banda témoignage banda ko beba ti lelo nzambe ya Mike Kalamba aza incapable de justifier Mike na miso bato que non c'est un vrai serviteur et bizarrement bato ba continuer aka koloba que non baza ko luka ruine to pe destruction ya muto na nzambe panda ke ezalaka mabende loba malamu te na ebite soki niveau ya envoûtement na aveuglement eza na level nini nzambe sunga biso et moi pour chiter normalement ezaki émission na sango rapide mais bama mususu moi ko sala 5 minutes to 10 minutes ezate non ça l'effort na suka ta na 30 minutes malgré ma morlobeze belle. Moi je vais vous révéler maintenant des révélations terribles graves, OK et elonga na linga nzambe ezaki ata boboyi problème était fin ko justifier fin ko silisa ba contestation et avant na cité tala Tamara tongi ministère na mensonge et rattrapa ye tango sotonyo su bimi libanda bande obota lelo nde kwa zapi ba olukia ko luka aza sauté kande ba pesa ye prophétie ba luka yo limwe siko bolo bananga nini mutu wana za na nzambe to azaki na nzambe bolimbisanga bo permettre nga malheureusement ministère onga na joie je ne peux que dire des vérités ndenge eza brite nabi ke eza bato bele ba ko digérer ngote ba supporter ngote mais c'est ça la vérité. Et vous direz quoi bato wana to mutu wana na nzambe détrompez-vous si réellement bandeko bana banzambe bondimela nzambe ko justifier bango Bible ezoloba soki tozo souffrir injustement eza gloire so bakoselo makambo na oloba ya kokosela ya lokumu parce que nzambe a justifier yo mais so mabe o ba oloba eza kati na yo eza pasi nzambe osaelo te nzambe akosalelo te sikoyo révélation eza nini na makambo yo que Dieu nous aide bomoni bana oyo objectif eza ya regagner ba âme te musalo bango bazosala normalement koyemba eza évangélisation c'est pour gagner les âmes mais malheureusement bango bazosala ngo non pas pour ba gagner ba âme mais pour bazala vie et au nom ya ba vie au nom ya renommée au nom ya notoriété au nom ya mbongo baza prêt à tout nde bako se compromettre en faisant des choses interdites par Dieu. L'essentiel na beta 1 million de vies. Na minute oyo nzembo ya mwana oyo ebeti 1 million de vies. Na moins de 2 semaines, de plus ou moins 2 semaines, nzembo ya choisi. Siko le prix à payer c'est quoi? Ba conséquence déjà babiloro bozoyo kana obo mona. Bo remarquer, beaucoup remarquer. Ba musicien, ba serviteur ebele ya nzambe ya temps oyo tozo vivre. Ba jeune serviteur, ba musicien et autres. Ba succès na bango. Et vanda akana ba témoignage mabe. O kaka avant bimise loko. To après ye ko bimise loko. Il faut kaka elo mo ebima nda.
babandi oloba mabe. Siko diable aza rise. Rise veut dire mayele me ya mabe. Siko bino boko se basé na bazo bundisa ye. Eloko ya nzambe. Po nzambe atomboli. Nzambe apamboli. Nzambe parce que babengaka diable singe ya nzambe. Musani kaka kokopi nzambe. Neti Bible lobi ke bakobundisa bino. Yango omoni baventure ye pe Satana yaka nango yango wana. Bomona neti keno baobundisa ye. Neti na minitio. Bato baoloba keno eza haine. Acharnement, méchanceté. Mwana bato abimisi nzembo. Nanu kutu abandi ko enjoy yango te. Yango bomoni ba faux témoignage na ba mama lokuté zobima. Bato mabe famille. Baje ya mabe, c'est ça les prix à payer. Malheureusement, bato yo. Et puis ça mieux bon comprendre ma ambote ba comprendre en côté. Mais ce que j'aime avec le Seigneur, ata bo boyi, bo ndima topé. Il y aura des confirmations. Tozaka awa, tozonga kaka awa. Toya kosala ba analyse kaka awa. Je vais vous rappeler ces jours en vous disant na lobaka na bino. Mais ça ma ouais. Et ça a passé. Plus ou moins 1 an et demi passé. Ndeko moko ayelanga dossier a choisi. Choisi Amélie, petite sœur na mbongo. Aïe. Nana charge te, permettez-moi na dépasser. Choisi Amélie petite sœur na mbongo. Choisi comment ok ba Dubaï ba période mo na ebite so akenda kati lelo. Et akoma ki digère net que non il faut sombela batu biloko ayela bango. Et Amélie les qui a moninga na 500 ou 600 dollars, 600 dollars je crois. Biloko izate biloko ok zongisa tambongo izate. Et combien ozongisa ba 20 dollars. Ba pesa numéro mpesa croyant que non rotinya mbongo akomotinda ba 20 dollars. Bako mpe kotomboka. Et na kosilika wana bandeko choisi azalaka na oncle na yemoko azalaka colonel. Et na vérifiable information c'est vrai. Et du coup neti oncle na za colonel et bakomaki sikoyo ko menacer ou encore ko effrayer bato oyo ye abane ko devoir mbongo. Et pourtant muto azaki fautif ezaye. Il y avait pas que leki ya muninga wana babatu misusu. Ndeko na bisinga bi mama mwana mwasi wa muto lokuta ya kosakana te mais kombo nzambe na monoko ndiye likambu. Bon, mama muso aloba na nga bo eza vie privée na ye eza mambo famille ya bato, OK? Po ebima te ke non campagne de déstabilisation to sala ngo poto nuire to poto détruire. Son a mentionné likambu oyo ya makambo ya mbongo ezaka pona likambu ya kolobela likambu ya mensonge to pe ya lokuta. Oto zolobela awa ke batonga ministère na lokuta te. De tous ces détails que je vous ai donné, na linga juste na lakisaka bandeko, comment est-ce que lelo oyo bandeko oyo bakomi koya na mensonge kati na bonzambe pona ko attirer attention ya bato. Y a pas que elle. Période choisie loba ke azalaka vierge ba violaka ya perdra virginité. Période on masolo a violé bando tambola makasi, ya pardon ya virginité bando sa succès makasi. Tangu penye la bimisaka liste ya ba makangu ya ex na ye. Ya basi muvaza bimana bango o bazala na mutaka la gospel. Boyebi lisolo ya ser nanyo pe bimaka. Balobaka bala vierge, Sandra Mboyi. Et du coup, bato balobi ke botika kombo ne pe bimana kate yete ya bala vierge. Botika bozoko sele makambo ya bala vierge. Bien que ba opposant ba telema de gauche à droite pona koloba ke no biso to yebie na église a shora ko to azala pe na proposant tout moi confiancé biso to yebie bisika songolo pakala batanga mo ba fiancé kilikili. Et les gens se sont posé des questions ba proposant par na ba les gens se sont posé des questions siko ba proposant na ba fiancé wana nyonso belé do bango bando sala na bango elorote entre parenthèses. Bien que ba misu ba kendaki plus loin naza na kati ya débat wana te ya maambo wana te. Kaka ba période yango faveur mukoko soki faveur ye pa le karane Michel lobi ye pa balaka vierge. Na ebite so bo comprendre ba makambo oyo sikoyo je sais pas moi. Po esala nini likambo na virginité wana toleki bandeko nanga ba pasteur ba chantre ebele
ministère batongi na mensonge koya kokosaka bato ba témoignage sensible Tamara kosa même na esika kolela aloba so bakola babisika bino bato boyebi Kinshasa bien ba quartier ya reculé wana bato bayebi babiloko atanga kana mais bato bayebi baloba que c'est faux akoli na bandala bien que un moment so il peut à cause de divorce je sais pas trop avant d'ara so il peut un so il désire pas une tante bablo moi ba jarwana mais bato ebele ba confirmer en disant que non c'est faux bandeko bato bandeko ebele na bakobima na bango eza ozalaka ba témoignage moi lokuta même vos pasteurs na mentionner pas mal ba pasteurs aba kosa pe ba kosa ba makambo ebele wana nyonso pourquoi pona ko attirer attention à bato bayokele mawa bato ba soutenir ye bato ba appuyer ye bato ba linga ye bato ba na yebite kapo ba a gagner popularité a gagner masse a gagner eza pasi eza mawa Nzambe Dieu n'a pas besoin de tout ça faut ezara substance Teya liloba celui qui convainc les cœurs celui qui convainc les esprits c'est Dieu. Tu n'as pas besoin de venir mentir. Pona oede Nzambe ou encore po bato batondisama na foi to pe na kondima. Kenga pe Nzamba kosala. Po ser songolo pas abika makambo songolo pakala, c'est du n'importe quoi. Bato bele bakenda plus loin ya kokosa même ba vio basala te. Kaka po soki soi-disant balakisa bato bana ba vio na ke Nzamba za capable ko en fait naibite soki bato bayebi penza Nzambe o bango ba servir yango bomoni lelo tozana ba très serré problème na ba église na biso pona nini évangile ba présenter bato évangile ba pasteur bateyi bato évangile bateyi bato yango ndete évangile falaki bateya bato et du coup ezo boma bonzambe ezo boma sacerdoce ezo boma na ba sacrificateur Nzamba okela biso mawa bandeko nanga ngai eloko o ngai nazokufela na makambo oyo certainement bandeko bo comprendre ya likambo ya lokuta le mensonge est du diable c'est la Bible qui le dit babengi Satan le père du mensonge dès le commencement et un homme de Dieu qui va se tenir du haut de la chair pour donner des témoignages mensongers au nom ya bato batondisama na kondima na ebite azo servir nani Nzambe boya nolanga bandeko ya pasi eza mawa on n'a pas besoin de ça on a besoin de kosate pour Nzamba zo lokumu to po bato bandima ke Yesu a Nzambe te ya liloba na Nzambe ndenge sengeli to pe ndenge ezali lelo tellement objectif eza ba millions de vies na beta 1 million na 48 heures lokola Moïse Mbiye na beta 1 million na une semaine ya bomoni les gens sont prêts à tout ba mambo belé zolo ba mana cessé na besoin na kota kuna te ya surtout que ba preuve ezate bien que personnellement l'homme spirituel juge de tout toyebi miliango mambo lekaka et toyebi keza nango ba vérité mais to boyi to confirmer bato ba mona penza que nous a motema mabende tozo lakisa pour nuire ou encore pour détruire mais na nyonso elobami onga na oloba na bino bandeko na ngai ezaka ke Nzamba za et Bible eza vrai Nzamba justifiera basali na ye a justifiera bana na ye tôt ou tard tout ce qui se dit tout ce qui se raconte so eza mamba lokuta Nzamba Nzambe ebima ekoyebana. Que Dieu nous aide. C'était ça. En tout cas, si j'ai les ebolimbisanga, yo peut-être tam so kanisi to monique eza toujours détour ndeko. Vraiment Nzamba sungelanga yo ososola. Mais sinon tout le bara de la part de Dieu. Message à retenir na analyse na saliza
kolobana bana, je précise bana na nzambe parce que tout le monde n'est pas moi na nzambe. Et bien le bok église na formalité. Du coup tant que le mamba nzambe zo leka wa ba comprendre te. Pona bato bazo fréquenter ba église kaka po ba fréquenter pona bango oyo ezali campagne de déstabilisation na haine. Et pourtant to te ya bato. Message on ngane kopia. Pona yo landita musu po sambrio comprendre te ezaka ke on a besoin de mensonge pour bâtir témoignage ton ministère to vina yo yo zo saela nzambe pour attirer bato to pe masse to pe na ebite nini pour zo approbation ya bato non. Sers Dieu ndenge nzamba lingeli. OK, les restes à s'en charger. Que Dieu vous bénisse. Abonnez-vous massivement si MDGD TV Mafuta Sika. Moi c'est la grande dame. Activez la cloche pour ne rien rater, partagez, commentez. Et sinon je vous aime. Hein? Que Dieu vous pambole. Bon de la pona biso. Et boyebi que le diable ne sera jamais content encore, d'accord. Et bato oyo consciemment soki bayebi qu'ils sont dans les faux, ba olinga biso pété. Donc priez pour nous. Nzama konyo batela biso surtout biso ba misuso oyo kuma penda eloba boketu wala wayambola haine. Oka ba okanelo muto okoma penda na ba commentaire ke zela ya yo pe kalate. Nalandi ndeko moko azui vidéo na ngai on a salaki na TikTok. Asaleli yango analyse. Na moni mutu moko komina ba commentaire alobi cette dame la brune là a mis la poutre. Bande wana ngai alobi diamba te. Abi diamba te. Alobi penza akomi on a français. Alobi penza na mela poudre ya na toazara poudre ya pembe. Bande obota niveau Nzambe alimbisa. Eta na moni commentaire on a milobeli Jésus. Et batu ba taxe nga kosakana te. Mais bon, Nzambe mo ayebi hein. Nzambe mo ayebi. Ce qui est plus important, ezala tous na volonté na ye. Si nous sommes dans sa volonté, nous sommes bako bako kanisa, bako planifier, ezana on impact te. Et minde ko yo et peser tes solo. Merci. Au revoir, bye.